Mbote na bandeko nyonso na ye lelo kotalisa bino elubu ya sangisa sangisa na bengi yango sangisa sangisa mpona nini po ezali bongo ngulu fumé to mélange yango na dongo dongo na épinard ya fraîche na champignon et puis toza bon na besoin ya tomate huile bépice litungulu pilipili soko liaka pilipili feuille d'oreiller épice ya sauce ya poulet et puis poivron rouge ou bien couleur nyonso kotia nga préféré rouge mpona epesa mwa couleur na kati ya nzungu biloko nyonso yango toza yango besoin yango bomoni et puis tokolia yango lelo na kwanga na makemba biloko nyonso yango oyo bomoni tosangisa na kati mpona kobanda yango boza komona na kati dongo dongo na biso natie pe dongo dongo ebele te ezodependre na biloko oza nango natie au moins 10 dongo dongo na kati yango nasokoli yango bien et puis épinard na biso yango wana pe si na kati nasokoli yango vraiment épinard ya fraîche ezalaka na zelo ebele ou bien soki osomi déjà oyo si basokola na magasin po eza te mais oyo ya fraîche oyo basokola na otezaka na zelo ebele il faut ko rincer yango pesa plusieurs fois yango champignon na biso yango wana natia yango na nini oyo nalongoli yango na boîte yango oyo natia yango na sani na rincer na rincer mai nyonso oyo ezalaki na kati ya boîte elongwe et puis yango oyo biloko na biso tu yango matungulu isi na kati biloko tu tokotia na kati yango oyo nazotalisa bino yango mpona kobanda natie mafuta moke na kati ya nzungu mpo lokola biloko toza kolamba eza ngulu ezalaka nao deja na mafuta natie mafuta moke na nzungu mpona kaka ke nasala sauce après natie soki mafuta echauffe natie matungulu soki mafuta echauffe te mais eza problème te natie matungulu na biso mpona kosala sauce avant ya kotia tomate esengaka ke matungulu il faut ebela bien esengaka mpe matungulu efe ebela okoki jamais kotia tomate te soki matungulu ebeli te yango bomoni matungulu na biso ebeli sikoyo nazotia tomate nake koluka kotia tomate ya boîte oyo natie à peu près un quart ya tomate ya boîte ya tomate et puis nakozwa tomate concentré natie moke po epesa mwa couleur ya bien natie yango oyo tomate concentré kosala sauce na biso mpona kolamba elubu na biso ya lelo ya sangisa ntango otie tomate et puis ozwi bépice otie mbala moko nazwi épice na ngai ya légume natie nga ningaka épice ya légume mingi atuka ezangaka te na ndako vraimen ata ya basoso eza nango te mais ya légume ezangaka te natie muscade na ngai natie muscade il faut otala kaka mesure ya biloko ndenge ezali mpona kotia bépice bon tozela sauce na biso ebela omona tomate na biso yango natie yango avant toujours ya kotia biloko na kati il faut komekaka sauce eza ngai naye kobakisa mai mpona sauce na biso ebela bien mpona kotia biloko na bakisi susu ai so okalingi nango mbala moko ezikaka donc na préfère boye obakisi ai nazwi feuille d'oreiller natie nabosanaki mpona kotia épice ya poulet yango oyo okokotia épice nyonso oza nango problème ezali te na njinja na tangawisi nga mpenza na cuisine biloko na ngai tangawisi ezangaka te à part pondu à part légume ya pamba mais oyo etikali biloko tu njinja ekotaka na kati nayebisa bino bien fait ya njinja bepisi mingi ozolia yoka tika ozolia episi mais ezokitisa o biloko na kati ya nzoto neti cholestérol diabète tension biloko ebele bepisi mingi esungaka na nzoto yango oyo sauce na biso ebeli naye kotia ngulu na biso na kati ya
natie ngulu yango oyo ngulu efe fala nanu mpenza etoka nanu batomate ekota mpenza bien na kati tofandisa ngo na boye tokozipa te ozobalusaka mwa mokie ata mwa 5 minutes mo boye batomate ekota mpenza bien na kati ya ngulu bepisi ekota bien na kati ya ngulu yango oyo eza ngulu fume oza komona apres ngulu na biso kotokisa yango oyo poza komona nde eza kopesa na nzungu sikoyo tokoya kotia champignon na koyebisa bino bienfait ya champignon. Champignon eza très bien pour la santé. Tant que tu peux sous champignon, après, vous allez faire sous muke et au canal moi bien. Et ça moi tanango et côté sous ce sanganangulo. Babi champignon est considéré comme trésor caché de la nature. Pour balobi est faible na graisse, est faible na calories. Est exceptionnel, riche en valeurs nutritives. Pour contenir ba vitamine ebele ya ebele moyena tanga ezate soki na tangi donc eza mulai donc balobi eza na vitamine ebele champignon et donc eza peut lutter contre cancer, contre diabète, eza riche na phosphore. Eza ko réduit cholestérol, eza bien pour le cœur, donc eza peut bien pour la souki, pour la peau, eza ko jouer rôle ya protecteur vis-à-vis ya maladie ya cardiovasculaire. Vraiment nako recommander bino ke bolia ka champignon vraiment eza bien fait nango eza ebele moyena tanga nyonso eza te eza mulai. Vraiment champignon eza bien mais na ko recommander bino ya fresh pe eza très bien pour la ki okoki bénéficier na ba vitamine nyonso eloko nyonso ya fresh ezalaka bien déjà donc eza ba vitamine nyonso na kati tango ekoti na boîte mwa ba vitamine muke ekei yango yo champignon na ngulu esangani sikoto ekomi tango ya dongo. Et si na yebisa bino recette na ba recette eza wana bien fait ya dongo vraiment motu nyonso koyeba secret ya dongo awozanga te kolia dongo ata une fois par semaine. Nga na Congo jamais na tikala kolia dongo te na kolia dongo kaka année passée awa donc banana tanga ba bien fait ya dongo vraiment dongo eza bien pour la santé eza fait bien pour na ba maladie ebele na koyi kotanga te po eza na recette nanga musu eza wana moto alanda inga te pona dongo ata la recette ya épinard na dongo ou bien épinard recette musu eza na lobela ki pona dongo yango yo naza ko balusa na che dongo na kati yango yo dongo na biso yango na che na kati ya mbalo na kalingi dongo te na che ya fresh ya kokalinga te après wana na ekotia épinard na biso toza komona épinard ya fresh ekoti wana ekoti recette oyo komo yango sangisa oyo eza na ba vitamine ebele na kati soko lié yango vraiment mokolo wana ato o cholestérol mataki ekiti po dongo eza na ezokitisa. Épinard eza pe bien pour la santé et si na lobela on peut na recette mususu bien fait nango épinard pesa très bien pour la santé épinard o bozo mona o épinard après na oya kotia poivron na tie poivron soki po olia pilipili otie mwa pilipili na yo na kati vraiment toko mélanger on a no bien avant ya kotia mai faut penza ezala mélanger bien là yango bozomona nzuku na biso yango yo ndenge eza kopesa recette ya sangisa yango yo koza komona yango yo recette na biso yango bomoni recette na biso yango donc eza ka continuer na balusi na chena mai te sikoyo komi tango ya kotia mai
vraiment nde ezopesa na nzungu. Dongo épinard, champignon, ngulu fumé. Na dédié nino recette oyo na mama Wivi na Suède. Ye mutu asengai ngai ke nasala dongo ya bakalinga te. Po la recette mosusu nakalingaki no dongo mais asengai ngai ke nasala recette ya dongo bakalinga te yango oyo na dédié pano mère Wiva na Suède yango oyo na no shopping yango oyo biloko osengaki yango oyo. Sikoyo ekomi ntango ya kotia mai na ochaka mai ebele te po biloko na biso ebeli nango presque tokotia mpena mai ebele te. Mwa mai yango oyo totie bozomona biloko na biso nde ezopesa na nzungu mposa kolia yango mbangu mpenza apeti ya ndenge tala biloko na biso yango vraiment toza kocontinue sikoyo na zipamofinike na biso. Bomoni nini na biso yango recette na biso yango biloko na biso ebeli yango botala ndenge ezopesa na nzungu vraiment eza elengi moko goût vraiment suka vraiment très bien vraiment na ko recommander bino ke bosala yango boko sepela vraiment ndenge eza bo recette na kati bo eza ba vitamine ebele na kati. Vitamine eza na kati na épinard, vitamine eza na champignon, ba vitamine ebele. Vitamine ezalaka te mpona ekomisa monene, vitamine ezali mpona ke econtribue na santé na biso. Ekozala vitamine C, vitamine D, vitamine boye ou bien contre ba maladie oyo nyonso natangelaki bino na liste oyo ba bienfait. Vraiment biloko na biso yango oyo nazolongola yango ekomi ntango ya kosala kokalinga makemba. Tolia yango na makemba botalaka nde ezopesa. Tolia yango na makemba na kwanga. Leo makamba semulu eza te. Makemba na kwanga. Soki po lingi olia yango na semulu eza kaka yo. Soki po lingi olia yango na fufu kaka yo. Menga lelo na sepeli ke tolia yango na makemba na kwanga. Botala nde ezopesa kana nzungu. Biloko na biso tolambaki yango yo ekomi ready mpona kolia. Nayebisaki bino ke tokolia yango na makemba ya kokalinga, tokolia yango mpe na kwanga. Tellement nzala eleki nga donc moye kutu na kata kwanga eza te. Vraiment biloko eza kitoko makasi donc moye na kata kutu kwanga eza te. Vraiment natiki bino mpona kendake kolia mbangu na souhaite bino ba bon appétit. Na osepela mingi na mutu nyonso oyo akotala video oyo soki bosepeli nango bo like yango bo aime yango et puis bo partager yango. Vraiment nzambe apambola bino natiki bino mpona lelo et puis na souhaite bino bon appétit. Bye bon appétit.